Yabé azalaki agressé, azakutu agressé na ex mwasi ya mobali na ye na bana na ye 9 personnes. Bolanda n'expliquez bino réellement makambo eleki, surtout n'expliquez bino mauvaise mère wana sokaza nani eloko nina lingi likambo nini etindi bagresse violemment à domicile yabe Benita Tokos camarade ya la baronne oyazali na kacha TikTok likolo na ndenga ba congolais mpote ba papa ba mama bandeko mpote barando na barandone mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote bana mike na ba bébé mpote ba sainte Anne-Marie, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko avana banda na yebisi batu nyoso o bazwaka ite un jour ba agresse la baronne bolongola ite wana po soko zakaka na ide ya ko agresse la baronne o sololi yango na mutu tozana ba preuve ozalaka na ide okende ko agresse to o agresse Karine Mokonzi la baronne alors tokuluka yo avant agression tokata yo mangwele na mukili yo eloko tu ba maladi ba makambu esengaka ko prévenir na mangwele bon bandeko yabe soki ba agresse ye eza tout simplement ex ya mobali na ye azali la mauvaise mère bandeko mibali o bozola ndanga na ya basi soki ba mama na bino bazali lokola mama oyo yeba bazali ba mauvaise mère soko moni mama azwaka bana na ye bakende ko agresse mutu azali mauvaise mère soko moni mama azana likambo na mobali na ye azwi bana na ye baya ko agresse mobali wana azali mauvaise mère ndenge moko papa soko azwi bana na ye ba agresse belle mère na bango azali mauvais père wana fuboye baka yango papa mokote moboti mokote na mokiloyo akoki ko utiliser bana na ye surtout na likambo etali ya mabe bakende kosalela ye neti oyo eleki na ndako ya yabe yabe Benita ba problème toyoka kiango deja tango asalaki emission awa toyoka deja nengeleka alors la mauvaise mère ye akendaki deja akoma na mobali mosusu basali teza na mobali wana bakabwana ava bakabwana asala tu bana na ye agresse mobali wana bana ne bapeta mobali wana sima bakabwani sikoyo alingi mobali na ya Benita oyo aza sikoyo oyo azali ex na ye azali lelo oyo mobali ya Benita bazosala tu ye azosala tu amanipulaka bana na ye akotisaka bango n'importe quel makambo na mutu
pote benite akende mobali wana atika la yemoko ezateke ye alingi azonga na libana bokeba po misusu bakokanisa ke mauvaise mère alongwa kina libana akepa mususu kuna libana ngwe baby abimina muto mususu esimbike abakisi bato ebele ezo simbate siko alinga zonga na libala no alingi nde mobali wana atikala ye moko pe akufa noki atika mbongo na biloko na bana ndenga zoloba na bana me ayebi ekotikala pana ye alingi etikala pona ye na vyebi pete soki ba divorce legalement ou bien rien azo kalikile nde bongo siko lokola Benita yali na ndako wana soki Benita na mobali wana legalement babalana te alor mobali wana ayebi bien ndenge aprotejaka ba bien na ye soki likambo ye azala ne loko moko te oya kokabula na ex o ba divorce te donc ebangisaka siko mwasi wana yango aitilizaka bana alobaka tala beritage na bino ba makambo na bino nyonso ekokende na mwasi wana Benita sekoyo kutu atambolaka na ba voiture adepansaka mbongo oyoyo ezali heritage na bino boyoka ye moko na témoignage alobaki awa mobali na ye akipake bien apesaka eloko to alingi alors oyo apesaka eza ya bino nsima nango amanipila bana na modeli tu amanipilaka asali babilongi ya mawa akosi makambo ebele alakisi ke makambo nyonso asalaka eza mpona intere ya bana na ye alor bana lokola bazala deja manipile banda babima na libumu ya mauvaise mere wana alor bana bamoni yango realite bana bakei nef bana na bato mosusu bakomi nef mpona koagrese ya Benita pe atikaki bongo te a se défendre yango bandeko mauvaise mère wana azosala makambo nyonso na intere na ye bino bamama obozolandanga na bapapa soki bino boyetilizaka nazokende na koyebisa bino position ya Benita me liboso naloba nanu na bino bamama obozolandanga na bapapa soki oza na likambo meme na bisika okenda koluka likambo bakani yo na kamaradi na yo to na binemi mosusu ata ba jeune soki oza na mwana aza maître ata azali moto normal ata aza na force ya ndenge nini aliaka bibende ozwa mwana no te akende bunda na place na yo ata oza innocent ata bapapulaki yo mbata oya koyebisa mwana no te akende bunda na place na yo mpo yo sokoli oza papa sokoli oza mama don mwana na yo ntango akende bunda na place na yo elakisi ozotya mwana no na danger ya justice to baboma ye to babeta ye to ye aboma motu donc nyonso mwana no akende sala mwana no akozwa probleme sikoyo soki yo ozali papa mama soki yo nde olingaka mwana na yo fosala nde boye mwana no aza makasi maître to aza inap aza na probleme na bakamaradi na ye bazokana ye yebisa mwana na yo abunda te asala eloko te kaka soki batake na nzoto wana kose defendre me sino te alukaka makambo te me soki mwana no alobi nazosala nyonso bazokalenga na kanisa bitumba ekozala kaka alors yo mama to papa memango na justice
soko moni justice ko yana retard alors yo mama to papa ato zanga makasi yonde kende ko bunda na mwana na place ya mwana na yo même inga éducation na pesa yangwana tangu na zakina bana nanga na lobana bango toujours bongo en plus na lobati na bekoli batangaka na lobati na ba camarade pe na lobana bato bazana kana ngai do mwana nanga so bazana problème na mwana na yo ata ko beta mwana no yete muta ko bunda ngamu na yo beta mwana na yo to yo papa to camarade école onga muna ko kende boloko na place ya bana nanga bananga bakozalaka ka bongo onga mutu na koli na yoki bilenge pele oyo bamona bayoki te sikoyo mama oyo mauvaise mère azolo bana bana na ye ke oyo wana ezali mbongo na bino bobundelango non un vrai mama akolo bana bana bobunda bozwa musala bozwa sortir bozwa bavina bino azar héritage soke koya eye soko yete me ba yeba oluka po soko yebi oluka te okokozwa héritage ya combien okosilisa yango mbala moko kokanisa te ke soko tambulaka na vie nano simba $1,000 te elakisi mokolo kosimba $1,000 o bandoliango $1 non soko simba ta $1,000 te oyebo luka mbongo te nyoso eutaka quelque part ela ici soki bapie yo $100,000 e kosila mbala moko ata yo ozondima to kosilisango ata moto akopeso azondima to kosilisango menga papa robo na yebisi yo okosilisa yango pamba te oyebi ni koluka oyebi ni ko bénéficier na makasi na yo moko ndenge moko la mauvaise mère oyoyo aitilizaka bana na ye banda babima na libumu yango bana ngo nazoyebisa bino po bozolanda nga boyeba mama na bino alingaka bino te boyeba lokola bobeti ya be alors bokozwa oyo esengeli etumu eyebani ndenge bokozwilango te mais sûr et certain bokozwa etumu après etumu o bokozwa bolinga boyeba ke mama na bino ata bolinga ke ndenge nini azali la mauvaise mère nakoyebisa yo lisusu bino bana foko yeba yango nga papa robo banda na botama tina mukola lelo bato balingaka bana mingi ezali ba mama bato balingaka tukosana bana na bango eza ba mama ba papa bango basepelaka na mwana balingaka pe mwana be basepelaka na oyo mwana azopesa pe azolanda na makambo azosala yango bomonaka mama akokozala sans papier bazosala nyonso abengisa mwana nini afrique pe atindaka mbongo chaque mois bapapa atindaka ran akokoumeane pe na poto abengisi te loba fo ezala na regroupement familial me po abimisa eboka mbongo na ye atinda antuka okozela ti mokolo akozwa mokanda pe mokolo akosala ekonomi alors bamama oyo kaka balingaka bino bana mingi bananga papa robo na botama ntina mokolo ya lelo bango pe kaka babomaka bino mingi bango moko pe babomisaka bino mingi babomaka bino pourkui balingaka bino te balingaka bino me probleme nde ezali awa sikoyo mama tango ekomaka likambo ezosenga ke ya intere na ye bamama nyonso te ba mauvaise mère neti mama oya bino oyo ayeuto bundisa ya be tango makambo eza mpona intere na ye alors soki esengeli
aboma bino bana na ye, atalinga kabino akuboma bino. Bananga na botama, même bandoki obalia bana na bango, ezali toujours ba mama. Même ba oyo babwaka bana na bango, ezali toujours ba mama. Même ba oyo bakaba bana na bango bakenda kotika basala na kiboyi, babandeko na bango, ezali toujours ba mama. Yango wana ba mama obalinga kabino, bangoka ba boma kabino. Na yebi ke mwana nyoso monaka mama azaka ka mama abimisinga 9 mwana libomu. Bo continue ko mwana bongo ba mama bazaba etre moko precieux. Me bobo sanakate mama za ye moko bino moko bolo pakango na zaka ka na mama moko fona lengelaye. C'est bien lengelaye. Me ye mama azali na mwana moko te wa lengela bino nyoso. Wana bochaka mwana mutu. Soko tena nga tembe, ozana diaspora, kende kotala couple nyoso, oyo mwasi akabwani na mobali. Tala bien, soka bandozo wa mibali, surtout mobali yango, soki bukando mwona ye, to bozo mwone, te bozo mwona zo bima mingi, boko mwona, ye na bana na ye, vie chanze. Boko mwona, ye na bana ne ba discussion koti. Eloko aliposa koloba, bana na ye bazo yokela ete. Tango pe boke nanda bomoni penza ke bana bazo yokela te. Menzoka bana bazo yokela vie sansende. Makambo komi difera. Mama azo welela atonga vina ye azo mona vie za mokuse. Aza susuna makambo. Mokilezo tala ya tikaliye moko. Fuatia bi mobali ya biye. Fuba komi sakaye. Donc bino bana na mama bubandi course. Yangwa na bozana ba problem na bandaku na bino. Ezate bino nde bana boyo kakate, ezande baboti na bino, bakokima kambote. Yango bana nyoso, na longole ata mokote, boza bana, yango bobengami bana. Soki bozweli kambu, na makambu bozala kaya mabe, etali baboti na bino, bondi melanga. Mukolo mokote, okende koyiba, bakende koloba na yoke, okola na ba mama kito, bakoloba na yo, baboti na yo, ba edika yo te. Ya koloba, a edika yo, menjoka, edikasyo za difera, na kopesa konsey. Konsey za parti ya ba edikasyo, me edikasyo eze loko mousosu. Edikasyo eza na makambwe bele. Me ba oba loba kanabino, eza konsey, eza na mwe edikasyo te. A ye, alobino mwoni makambwe kwa ila ginanyo ya, bino mboyo kakate, siko sala kaboy, wana bino pebo bangi, boko sala soso te. Eza konsey, eza indikasyon te. Alor to kei siko yo, ya be azan opital, ya be abenga ki ba kumpye, ba sololi ta ibele na karin, ba chinois na bato ba yebiye, ba sololi na ye, ba lobi na ye, akende, abenga ba pompye, ba pompye ba ye, ba ken opital, l'opitali pe kuna, bato mosusu bazali, donc lelo oyo, makamboza deja nambila. Alor bana wana, bako zwa mbandu na bango. Pe yabe na osenga na ye, abimate na ndaku wana akokufa te. Ndaku wana azana kaka wana bako bumae te. Amoni pasi alungwe ni na ye na kacha ndaku ata mobali beta kaete ata mobali sombe la keba kado me yabe azwaka vrema eloko yo mususu e mangaka na aj na ye na mafuta na bote na ye bilengi atuka nenga zana kuple azana ngo posa azana tina te ayako nikaka lidesu et 3 fois na semaine iye moko me asiporta kango asa dekona iye moko alobaki me wane za kutuko dekone te wane zali a ede mobali na iye lokola mobali na iye akokaka ko satisfaire iye te pe akokoka te na condition ya makambo ebele azana ngo donc yabe soko alongwe poto akena Congo asali yango to akena ex moka bimina ye
pour azoka ka bilenge zongi et la kisi a aidé mobali na ye a trompeté et loko bino boye bagaté ngai ta ona ngai na bala malika mania ya azamu kemingi kengai automatiquement nalinga kina édiqué ye bien sûr nga na kosale amour bien mais eloko ne na kosenga na ye soki amoni satisfaite na makamu mususu en tout cas na relaxe ndenga ko déconner a tia risque ene na couplete soka boyine ko déconner a komitungisa te tolinga toza na contrat ya 3 ans to kabwani na biso akeluka mobali na ye kaka nde 3 ans ekoki nango mais siko ya b ale kokisaki 3 ans aleki 3 ans aza siko na mobali oyo naza sire na makambo na yo kaka nga naleki ye na kopesa plaisir na mwasi alors sa komelelo eza deja pa ya kitoko mais mwasa jeune na bongo atopesie plaisir fo yeba aza jeune beauté na ye ezokonte age na ye ezokonte yango bomonaka soki papa azwi jeune asombeli eta mosusu voiture lopango eza mpona age na ye ezali fo apesa ye eloko ya age ne mpo oyo azopesa ye eza bie donc ya be apesaka mobali wana ke mobali wana aza na mwasi ya jeune ya kitoko komone benita ya be nakanisa bozokomprande neti nga soki nazalaki na malika mania ntango nazotambola na cabriolet boninga boloba papa robo avec malika mania couple ya ndenge nini papa robo aza na ngenge boninga bomonango bongo alors ya be akokabwana te akobima na ndako wana te mpe aza na droit lokola mobali ne aza na mbongo ebele fo asombela ye lopango lopango ya monene na kapasite ya mobali wana pamba te ya be azali wana mobali ne alingi kokabwana te akokompanie ye tiriwa mobali ya ya be soko zoyoka ngai yeba eza mpenza makambo ya solo tala bameme ba Johnny aide makambo basala tala bato ebele na mokilio basala yango parce que azali mwasi oyo aza na yo na moma oyo soki yake ntango mosusu akozala na difficulté ya kozwa mwasi lokola ye soki mpo ozwi na facile ntango mosusu akoya aboma yo mbangu ayiba yo mbongo akende mais ya be aza presse te aza kalme mpe aza na posa azala na yo ntango akei koluka bilengi akende lukaka ngo avec programme sans ke atia couple na bino na risque sans ke aya na mobali moko aluka mwaye baboma yo batikala na biloko na yo bazwa na mbongo na yo non ya be akende ke adekone afuti mobali wana service na ye asali ya bazongi asalaka ngo mpe par hasard ndenge avandaka ne na ndako soki posa eyali ye moko aningisi lidesu aningisi lidesu mpe abwaki yango wana ndeko mobali tala mwana mwasi oyo basacrifice azomona mpona yo mpona bolingo ya yo na ye surtout bolingo mingi eza ya yo ata obengisa ye na poto ata osombelaka ye bajip mais fo koyeba aza mwasi ya kofelisite pamba te ayibaka yo te akosaka yo te atrompaka yo te asombaka nde bafaveur oyo ezoede yo na ye mpo couple na bino ekende bien yo kuna mauvaise mère mama mabe yo okosuka mabe d'avance babolingo ozoluka ozosuka deja mabe parce que oza na mabe motema mabe okosuka mabe na intina loba mwa mingi me yeba bonheur bapara eza bana na bino ndenge bakoli na ndenge bazokola surtout ndenge bakokoma bato nakanisa biso meme bapapa robo ata mitu esalaka bien te esalaka bien mais nazali zoba mais nazali fierité
ya ba famille nanga parce que na koka makambo oyoyo para nanga akoka te ata yo zo mwana na kokite me bango ba monaka na koka pe na leka niveau alors yo pe na poto folinga bana no ba koka ba leka yo niveau d'avance yo zanga niveau niveau na yo kobundisa batu niveau na yo mauvaise mère et sou kite oeza premier épisode toza na yo mayele tozo zimele te me to tye yonde vraiment na nyop salaneti sina hyper mtazo lokazo tala yo ndengo zo tambula kanisa ezala ndenge nini. Voilà ya biso bate ba peta je moni biso ba fi to mona na abu ba fi yo ba mona na rawana lokwa oyo pena mona mabe ya ya biso ne bo toza exemple eh ba biso ba le to toza ba monzambe so abi lelo mwa mwa so na lingi boye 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 témoignage viva ngamo sko ba bino boya ka so diza bando bota mosala li sumote de bokomo mema ba hypocrisie bolongo na ba hypocrisie na banda kuna mina mabala ba bisika bo uta bokomo mema ngoti na ba église ko ko baby c'est ska bana nzambe o ba osambela bo solo bazali bino na telemeli bino wana na yeli bino siko bien siko pena na teli bino pena ba pete bo tiko pesa sala nzambe misala pardon botika botika. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis combat, comme Alex dit, vraiment, dans mon chaîne de chaque ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na voza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakwalinga ke lengi ya komba, Congolais TV vraiment. Ngamo na zana, chaîne de chaque topo. Ya posta biso JP Kiama, ta ay boss, de boss ya ni amendage. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss.